Akomi mokonzi ya mboka, azwi posa apesi ye na posa apesi ye wana mpe Mboso asa preparaki deja makambo na mesa nyonso oyo Mboso abandaki kosala. Oh, azobenda azobenda, boyokana boyokana, ezalaki deja préparation ya kolibere Congo. UDPS viva! Eza na badossier eza likolo ya mesa oyo ke efo président babengaka yango continuité de l'état, efo ya ye efo asigne yango parce que badossier wana eza likolo ya mesa. Dossier ya liboso oyo batielaki Kamerhe poso etabe na balabala, donc azoseta se koseta, ezali eloko ya liboso, ezali changement ya ko position. Ya mibale ezali loi oyo bobanda koloba keno oyo loi ya Tshiani, loi ya Tshiani oyo babwaki yango, batiaki yango na terroir de façon ke toprépare nano élection epesa mbutu mbutu. Lokola élection ese eleki, président Tshisekedi azwi leadership mpe badéputé. Lelo tozoloba ke UDPS azali première force politique na kati ya Assemblée nationale. Sikoyo loi ya Tshiani na mesa e, c'est-à-dire il faut kovote loi ya congolité epere. Mais sikoyo eloko wana nde ekati souffle ya communauté internationale, parce que Kamerhe ayebani, ata tofabrike ye lelo keno mama na ye aza congolais, papa na ye azalaka congolais, ata tofabrike Vital Kamerhe ke papa na ye aza congolais, mama na ye aza burundais, seke aza congolais. Esika problème eza wana, efo bosala baanalyse politique po ete boyeba azali na Félix vient de compliquer la communauté internationale. Tokei na international po ete boyeba, soki okomprendre Félix te, soki oyekola Félix te, efo koyekola ye malamu. Malgré tout, UDPS bakomprenaka ye na ale te, efo oleki ye na mbangu, akei kosutuka. UDPS ayebisaki biso mpo na nini nayaki liboso. UDPS viva! Viva! Félix aye compliqué communauté internationale. Bien parlé. Le seul homme d'état africain oyo achange ordre mondial, parce que bato ebele bayebaka eloko oyo babengaka ordre mondial te. Il faut vous enseigner. Maintenant, le FARDC va découvrir depuis que tu planté système lobi Amérique asiliki, Amérique asiliki nde nini? Bake kozwa armée, brigade ya MONUSCO oyo ezalaki na Centre Afrique, brigade oyo banda kosécurize na Centre Afrique, bazalaki barwandais, bakangi bango, bazwi bango, baye boye, bake na Est. Rwanda asengi brigade oyo bazalaki na MONUSCO bakende kointervenir na Est de la République. Kokoma na bango na Est de la République, les wazalendo na FARDC bafongoli couloir, ata moko te azovivre. Bakangi kote axe ya Kibumba, bakangi Kibumba Goma axe, pas question de passage. Baoyo bakotaki encerclé, babanda kolela, bazosenga Paul Kagame, toyebisaki yo nini? Parce que général Jean Bosco Kazura alobeli bango kuna na Rwanda, abi chaque fois tozotinda ni force spéciale na RDC, bazokufa, azongaka te. UDPS viva! Tshisekedi, ntango biso tozali na agitation Kampala, Uganda, boyebi ke courant entre Kampala na RDC ezoleka lisusu. Très bien. Museveni akomi na agitation, bazosenga audience. Le président Félix aboyi audience. Mama Denise, félicitations, ajoutez cinquième bouteille. Koka oyo akende ya 500 ya ngandajik. Biloko yango yango. Chaque fois soki président azomela système oyo papa soki oza pasteur simba bible. Eh. Botika na président okende lola. Mela ata 5. Ata 6. Parce que soki président azomela système aza na décision ferme. Museveni na mwana na ye bamekaki. Bamekaki parce que bango basanganaki na Paul Kagame l'allure na est de la République. Kimwa Janvita lobi abeti maboko ministre ya défense entrant asepeli alobi mais le FARDC bazosala mosala bango malamu. La disposition le général Val Sikabwe alobi mi-temps oyo toza na biloko nyonso déjà en jeu. Nous allons attaquer. Obligatoire. Mais armée rwandaise ake kosala erreur. Batindi bombe eke kokweya place ya bainstructeur russe na baromanie. Ah! Moko ya Roumanie akufi. Ya mosusu baza blessé. C'est là où l'allure. Baye kozwa maintenant l'allure. Basengi maintenant place omoni côté ya colline. Uwe, uwe si c'est uwe. Côté ya Kibumba. Batiaki arme na bango artillerie. Le FARDC a bombardé. Bazwi décision maintenant. Place oyo bazo détecter tous les armes rwandaises, il fallait ba bombarder yango en vrai avec les drones likolo. Amérique, Grande-Bretagne, France. Macron bamekaki non, nous tozosenga l'immédiat. Il faut que l'armée congolaise azonga nsima. Ntango Macron bazoloba bake kocreye lisusu que l'armée congolaise a multiplié sa Wachilombo azonga nsima. UDPS viva! Viva! L'allure! L'allure! Lelo les journalistes ya Congo Brazza bakoti mpe likambo. Congo Brazza depuis 1986 oyo tosigne makambo ya courant na Congo Brazza. Maintenant lelo soki botali bien courant na biso ebandi kozonga normal awa epai ya biso. Pourquoi courant na biso ezongi normal? Le président Félix a découvert que M. Sassou aza hypocrite. Tokata bango courant allumé. Allumé. Na Congo Brazza. Pourquoi? Bango ba bato partager depuis 1986, tozo partager courant. Tozo pesa Congo Brazza courant. Mais bango ba se préparer mpona azwa 22 000 hectares. Apesa Paul Kagame baatake biso. UDPS viva! Viva! Koto oyo Tshisekedi ake kosala nini? Bake kofongola 11e brigade na Maluku. Toujours bien parlé. État-major ya 11e brigade baboyi ke ekozala awa te. Bâtiment esili côté ya Maluku. Maintenant état-major ya 11e brigade opération rapide bakozala na Maluku. Banani batie bango kusu. Maintenant mpona totala na maintenant na Sassou face à face. Face à face. Yo. Na Paul Kagame na Sassou na Congo Brazza. Bata état-major parce que lobi ba inauguré bango. Tant ba inauguré général ya maison militaire azali kuna na Maluku ba inauguré. Ata Pyongyang. Maintenant les enjeux lourds oyo bake kotya na Maluku face en face na Sassou. Oyebi ke ba piégeaki balinga président Félix akenda soi-disant sommet. Ba planifier comment ba brouiller avion ya chef de l'État. Ndenge basali vice-président ya Malawi. Balingaki basala ndenge basali chef d'état-major ya Kenya. Oyo Elohim sur la terre. Voilà. Un Dieu amorphe. Otali Félix alobi pas question. Pas question. Asali bango semblant. Nini Sassou population na ye ba se révolter. Il y a même des journalistes qui ont dit non. La RDC, voilà. Baza prêt pour attaquer Sassou, même Paul Kagame. Voilà. Parce que Sassou a l'accident déjà fausse naïe devant le président Félix, qui est Aza hypocrite. 11e brigade. Parce que Batobele, on voit côté Maluku, mais Maluku, Baké Batoki. Tant biso toza na agitation. C'est qu'il y a banda kotonga kuna na Maluku. Bato ayebaki te. Batongi état major ya 11e brigade. Biso omoni Kwamut ye na kati ya koto lobi tala teni logistique ezaka dirige direction ya Congo Brazza. En cas de réel ata na mai tokotyola tokati parce que Sassou azali lisusu na force te ya koatake. Dadi Salah elobi la Russie, des instructeurs russes base déploye bakimi Centrafrique bake pembeni na kati ya RDC mpo na kosécuriser le premier pays. Omoni ke balobaki ke Poutine akotambola te. Poutine alobi ndenge wana nakotambola maintenant na Afrique. Obimba. Je vais chuter maintenant na RDC. Pourquoi? Dimitri Parkov ah? Batali que le seul pays en matière premier. Oui. Oyo to bloqué. UDPS viva. Viva. Bill Gates. Les décideurs mondiaux. RDC lelo atelemi. Les grands milliardaires. Osala face na Bill Gates. Koporter plainte. Toporter Bill Gates plainte. Mpona bamatière oyo asali basala iPad, Windows, nini, iPhone, tablette, presque biloko ebele oyo bango bazwaka yango awa. La RDC a s'opposé devant Bill Gates. Maintenant Bill Gates a se senti maintenant que non, tokoinse ye. Oui. Bientôt ata OMS awa tokobengana bango. Très bien parlé. OMS bake konome un docteur rwandais. Soki omoni makambo nyonso bango bazozwaka barwandais. Bakosa biso te ke États-Unis ase retire na Rwanda. Rwanda eza terrain. Place bazozwa accès bakota na RDC. Maintenant mita oyo les réserves mondiales. Oui. Les matières lithium oyo bango batiaki d'ici la 2030 bakofabriquer les voitures électriques. Chilombo. Chilombo a bloqué. Très bien parlé. Aya. Matière premier, Jacob, Sarah Jacob, na James. Les républicains et les démocrates basali loi ya koya kosécuriser matière. Et combien Félix alobi pas question. Pas question. Toza pays souverain. Mais qui est Félix? Qui m'a touché? Qui m'a touché? Chilombo ni moyi. Bon Félix, mon frère, j'étais assis. Boko tumba biso na mboko oyo. Bon Félix, boko sala biso mwa. Bon Félix, boko sala biso ka munde. Mais mon père, j'étais assis. Mets ça dans ta caboche. Tiens ça bien. Bomoni muvoro. Bomoni eloko oyo. Totika yango lelo. Jamais. Échange. Échange. Échange avec Jésus-Christ. Et puis en plus, nayebisi mindele boye. Boyeba bien. Félix, atiki mundele 3 pièces. Ibanda. Ça c'est l'esprit. C'est un nationaliste. Un nationaliste. C'est le moment accomplissement même de la prophétie ya Simon Kimba. Bato ebele balali mpo tozonga mpo na est de la république kote ya Nirango, UDPS viva na parc Virunga, kote ya parc Virunga, les wazalendo de FARDC toza kata ofrappe ennemi. Toza pembeni ya Nindo, pembeni ya frontière ya Rwanda. Pourquoi tozwi maintenant disposition tous les deux Kamas ya ennemi, basoldat, même des munitions bake kozwa. Tala bamunition ebele, désarmement ebele batie na deux Kamas mpona bakota na mboka na bango, soi-disant mboka Tokozoka. Bango kokota kokota na bango. Les wazalendo et le FARDC tokotwaye de Kamas, babombarde yango. Maintenant na parc Virunga, parc Virunga, c'est place oyo tosali bango seseko. Très bien. Parce qu'on a frappé, to avancé côté ya Nindo, est de la république. Soki omoni le FARDC bapekisi bango basala video. Mais oyo ya motu makasi asali video, balobi nini? Tokomi deja na descente ya Bunagana, descente ya Rwanda. Le président, le chef d'état-major apesa biso mot d'ordre, le descente oyo il fallait tokota agitation na campagne. Il y a eu une délégation forte ya États-Unis, bakei campagne. Même le chef d'état-major ya défense ya Pentagone bakiti campagne. Pourquoi bakiti campagne? Parce que bamoni ke le force spéciale, tobomi na force spéciale ya Rwanda, Uganda, matanga baza na matanga na niveau ya kosisa bino nyonso. Matanga parce que tobomi, parce que awa bakombo baza bakombi milai. Le commandant Hiroyo Teo oyo ya force spéciale. Très bien. Les Wazalendo balie balie misusu. Colonel de force spéciale Michel Kouzi. Très bien. Lieutenant Sam Chouaka. Bashi Beton. Na Rouregezi Zegire. Na sergent David. Bango nyonso de force spéciale bazalaki na bataillon ya MONUSCO. Na ONU na Centrafrique balongoli bango. Bino boza na expérience ebele, il fallait bokende na RDC. Baye na est de la République, bakuti bana mboka le waza. Le waza waza. Waza waza Charles. Tozo regretter France abanda ko féliciter des Français. Ba oyo balite mpo na koéliminer, kobengana ba Allemand. Les Wazalendo français. Maintenant, comment lelo biso mpe des Congolais toza na Wazalendo? Très bien. Nous sommes des Wazalendo, tozo attaquer mpo na kobengana ba Rwandais, ba Français bazo condamner biso. Dernièrement, Macron asali discours. Très bien. Azo féliciter les Wazalendo oyo ya ye ndenge babengaki ba Allemand. Mais lelo batali maintenant différence ya Wazalendo bazo frapper na ba Wazalendo français de tous les mercenaires. Awa epa na biso tozo féliciter président Félix. Abisalaki azalaki, c'est comme si moto azo raisonner te. Il a trompé les imbéciles. Après bango nyonso bamonaki kazaki yuma. Alléluia. Mais lelo Félix, il a restauré l'armée. Fatshi Beton, Charles. Dépense Depuis que le monde est fini. 5%. Kosomba baminduki jusqu'à 1 milliard de dollars. Dans peu des années. Tozwi désarmement lelo Afrique du Sud qui donne les drones, qui donne Afrique du Sud a proposé Tshisekedi alobi bozwa yango en frais. Tous les drones oyo bazo proposé awa, gouvernement congolais azozwa yango. Maintenant tochite mama ya mama Judith. Charge. Premier ministre mama Judith aye na mission. Gouvernement. Mission ya mama Judith eza ke o bopeto non. Mama Judith, même des Américains bamoni ke mwasi oyo aye mpona koattaquer direct. Pourquoi? Nous sommes prêts pour la guerre. Guerre. Et la troisième guerre mondiale. C'est là. Ousta ya l'accès à la bino. La disposition ya logistique. Que la RDC doit préparer à. Doit préparer logistique. Il y a pour ça la guerre 17 ans. Pourquoi 17 ans autosible au Liban? Mais fabrication au Babani. Des armes lourdes dans la société chinoise, dans les Kassia, même des munitions. Maintenant, les lots, ceux qui vont bateau de pêche, bilanga, biloko nyonso kolia. Bamindele balingaki ti biso tosala bilanga te. Bazwaki bapesaki Néerlande du Nord. Mais lelo accord ya Néerlande du Nord abu. Matala wonson mwabeu. Biloko nyonso. UDPS viva. Viva. Après batali maintenant. Le président c'était en direction ya Namibie. Atindi le professeur Serge Tshibao. Kobanda kotrake maintenant Joseph Kabila. Prise ya supu. Kabila akimi Namibie, azongi lisusu Kenya. Afrique du Sud a bloqué. Tanzanie a bloqué biloko. Namibie auti kobloke lisusu le même privé ya Joseph. Nani akendaki? C'était le professeur Serge Chibangu. Le professeur Serge Chibangu oyo représentant ya chef de l'État akei Namibie, basololi. Kabila amoni, akimi lisusu. Akima bien. Pourquoi Kabila ake kobanda na Kenya? Parce que Kenya, Uganda, Rwanda baza baennemi ya RDC. Ya makasi. Atali diplomatie, en cas d'erreur, biso na RDC, diplomatie ekozala lisusu te, tokozala coincé. Vaut mieux collaborer na gouvernement congolaise. Kabila asali nini? Akimi. Tala biloko, biloko na ye babloqué. C'est pourquoi botali na Telegram que la famille Kabila baza na agitation. Président Félix, c'est l'océan Pacifique. Abandi kotambola na Kabila, babandi kotambola na Joseph Kabila malembe malembe. Mais lelo, les commanditaires ya ADF, Kabila, Museveni, bakomi na agitation. Mais place oyo bato ebele balinga bacritiquer le dircab ya chef de l'État, bamosusu balobi ke aza rwandais, mais ye mpe aza mwana ya Bukavu. Très bien. Très bien. Le dircab azalaki ANAPI avant abanda kosala mosala na ye na Nestlé. Entre 2000 à 2004, atravaillé na Nestlé, atravaillé lisusu na ANAPI. Le chef de l'État a nommé ye comme directeur. Aza frère na ye ya Philadelphie. Ya Philadelphie. Bayebani na président Félix. Très bien. Le dircab na ye, bato ebele bacréer attention, c'est un Rwandais. Très bien. Bato nyonso bazalaka Barwandais. Oh, tout le monde. Kamerhe, toza na ye awa, aza 50 koto 50 awa. Omoni président Félix azokende na ye maleme maleme. Bato ebele, parce que général commandant, colonel oyo asimbi guerre ya Rwindi, c'est un Tutsi. Tala, avant tozali na Congolais côté ya Rwindi, Congolais abanda compliqué biso. Mais lelo bazwi ka Tutsi, bapesi ye coopération militaire. Un Tutsi azosala mosala koleka Congolais. Très bien. Moto oyo adéstabiliser MONUSCO côté ya Rwindi, adéstabiliser Barwandais, azaka tia koboma bango, azaka ndeko na bango tout. Tutsi. Un colonel. Très bien. Banyamulenge, sete Banyamulenge balobi ndenge oza Munyamulenge, olobi ke oza Congolais. Topesi yo coopération. Maintenant, le type en question alakisi bango ke ye akomi déjà Congolais. Afrappe Rwindi, azalaka na coopération. Batie bango na général Somo. Le général Somo, baza bato bazotraquer, bazodéstabiliser ennemi na est de la République. Fatshi Chwa. Chwa. Na mosika, parce que moto oyo aza na mayele ebele asalaka likambo na presse te. Parce que même auteur na ngai na kati ya université, na faculté ya science politique, alobaki boye: quand vous avez proposé une proposition, il faut rester calme, il faut s'entendre avec réaction de l'autre côté. Makambo oyo nyonso Kamerhe abandaki koproposer, oyo abandaki kopréparer, Tshisekedi abanda kotala ye comme Colbert. Colbert, ntango aza na kati ya ring, soki amoni ke non, adversaire na ye azozwa prise oyo ya koneutraliser ye, Colbert asasalaka te. Omoni kaka azongi nsima, abandi kotala yo. Ntango yo ozoya, nde ye abimisi lipeka na ye. Ntango akotuta yo na panzi, okoyika kao. Pourquoi napesa exemple wana? Parce que Kamerhe, makambo ya mbongo oyo boyoki ya badéputés, Kamerhe kokota na ye, alobaki ke akochanger vie ya badéputés. Boyokaka Mboso ntango azosala discours, Kamerhe alobi: nakobakisa na bino salaire. Mais boyebaki ke na mandat ya liboso, député abanda kozwa mbongo combien? Sikoyo ozwa mbongo député abanda kozwa, obakisi lisusu, c'est-à-dire ekomi ebele. Kamerhe était proposé na badepute national en coulisse ke nakopesa bino, nakofuta bino 55 000 dollars par mois. Ozwi 55 000 dollars plus fois une année 12 mois. Sikoyo osali sommation ya mbongo wana, nde sikoyo oyebi montant député alingaka azwa par an fois 5 ans, alingaka azwa combien. Sikoyo mokonzi ya mboka lokola Kamerhe ayebaki Kamerhe bien, je vous en suis et nazali koloba tous les vérités. Boyebi ke dialogue na biso ya cité de l'Oya oyo esalamaka ya Eden Kojo, Kamerhe aye na Limete po ete aya kozwa Tshisekedi. Tshisekedi abimi na porte ya lopango, moi j'étais là na époque wana, ayebisi Kamerhe tout haut, alobi Kamerhe, au Congo oza na part te, soki yo Kamerhe osali opposition na Burundi, ngai Tshisekedi wa Mulu nakosoutenir yo ata koopposer Burundi. Makambo wana eleka na kati ya Limete au vu de tout le monde. Boyeba eke Kamerhe alobaki totiki grand poisson libanda, efo tokende kozwa ye po ete dialogue epesa valeur. Boyebaki ke Tshisekedi ayaki awa awa kaka na triomphale oyo, alobi ke Eden Okojo aza kabiliste monene au vu de tout le monde. C'est-à-dire Félix Antoine Tshisekedi azali architecte, ye nde mokolo plan. Yango wana omoni ntango Kamerhe na basama lokoni, parce que anniversaire na biso ya 2028 ezali Sama Lokonde, ezali Vital de Kamerhe. Mais mpona koneutraliser ce qui est plus très dangereux ezali Vital de Kamerhe. Nde bomoni mokonzi ya mboka azwi poste apesi ye, na poste apesi ye wana mpe Mboso asa preparaki deja makambo na mesa nyonso oyo Mboso abandaki kosala. Oh, azobenda azobenda, boyokana boyokana, ezalaki deja préparation ya kolibere Congo. UDPS viva! Eza na badossier eza likolo ya mesa oyo ke efo président babengaka yango continuité de l'état, efo ya ye efo asigne yango parce que badossier wana eza likolo ya mesa. Dossier ya liboso oyo batielaki Kamerhe poso etabe na balabala, donc azoseta se koseta, ezali eloko ya liboso, ezali changement ya constitution. Ya mibale ezali loi oyo bobanda koloba keno oyo loi ya Tshiani, loi ya Tshiani oyo babwaki yango, batiaki yango na terroir de façon ke toprépare nano élection epesa mbutu mbutu. Lokola élection ese eleki, président Tshisekedi azwi leadership mpe badepute. Lelo tozoloba ke UDPS azali première force politique na kati ya Assemblée nationale. Sikoyo loi ya Tshiani na mesa e, c'est-à-dire il faut kovote loi ya congolité de père et de eyebake na kati ya loi wana eloko nini ezopesa kokoso. Boyoka baposte oyo balobi ke mpo asime yango efo ozala congolais de père et de mère. Baboyi bacongolais nyonso bazala étranger mpe akoki kochange nationalité soki akomi congolais, etala na baattribution mosusu, mais na baattribution oyo étranger akoki koasime te. Attribution yango ezali nini? Balobi mpo tozala président de la république, congolais de père et de mère. Ozala premier ministre, efo ozala congolais de père et ozala président ya tous les deux chambres, ezala chambre haute, chambre basse, efo ozala congolais de père et de po ete ozala président ya cour constitutionnelle ou bien cour de cassation, efo ozala congolais de père et de mère. Po postuler na députation nationale, ezala provinciale Il faut ozala congolais de père et de mais sikoyo eloko wana nde ekati souffle ya communauté internationale parce que kamere ayebani ata tofabrike ye lelo ke non mama na ye aza congolais papa na ye azalaka congolais te ata tofabrike vitale kamere ke papa na ye aza congolais mama na ye aza burundais seke aza congolais te esika problème eza wana efo bosala baanalyse politique po ete boyeba azali na Félix vient de compliquer la communauté internationale tokei na international po ete boyeba soki okomprendre félix te soki oyekola félix te efo koyekola ye malamu malgré tout udps bakomprenaka ye na ale te efo oleki ye na mbangu okei kosutuka udps ayebisaki biso mpo na nini nayaki liboso udps viva viva félix aye akomplike communauté internationale. Bien parlé. Le seul homme d'état africain oyo achange ordre mondial parce que bato ebele bayebaka eloko oyo babengaka ordre mondial te. Il faut vous enseigner po ete boyoka mpe boyeba bokende kodefendre pays na kwe oyo yo ozali. Félix aye kochange ordre mondial. Achange ordre mondial pourquoi? Parce que notre président, le géant de l'Afrique, Alléluia, ndenge atelemi yango boyokaka bato ebele nazoyebisa bino eloko oyo lelo boyeba yango botalaka basigne du temps. Tshisekedi avait dit ceci: si vous ne comprenez pas la politique, regardez les signes du temps, parce que les signes aussi enseignent. Je suis disciple principal nalobaka Fatshi. Fatshi azala mokonzi na ngai par la grâce de Dieu, mais c'est mon collègue politique, parce que nga na ye toyekoli politique. C'est la vérité. Oui, je suis sincère, azali collègue politique na nga, mais Fatshi lelo akomi mokonzi na biso nyonso par la volonté de Dieu. UDPS viva! UDPS viva! Tshisekedi alobi eloko oyo nde bato bacomprendre te. Tshisekedi ntango akei na ONU, premier discours na ye atake chef de l'État, alobi na minute oyo ngai nazali kobenga moto nyonso aya totravaille partenariat gagnant gagnant. Alobi bokota na fenêtre te mpo na koboma bacongolais, boya na pays na ngai nyonso ezali, mais totravaille ya collaboration po ete tokabola 50. Eloko wana bamindele bazwa yango na kanda ebele mpe Tshisekedi aye kokomplike bango. Alobi nini? Boya na basociété na bino, ezala basociété d'exploitation, ezala basociété de traitement de minerai, ekɔta na République démocratique du Congo avant ke minerai na ngai ebima, ezala bien traité. Bino bozwi 50 na bino, biso tozwi 50 na biso. Eloko wana ezali monduki. Mais Tshisekedi, eloko nini ezosauve ye? Parce que azali kodéboulonner la communauté internationale par la sagesse. Akei brutalité, mais akei na proposition. UDPS viva! Viva! Si vous acceptez, je suis d'accord de travailler avec vous ensemble. UDPS viva! Viva! C'est difficile pour toi comprendre Fatshi Béton zonga luma. Chers combattants, à ce moment-là, Nzambe ayebi lolenge nini atinda Félix na kati. Alléluia. Parce que quand Félix Biloko ya arrive mwana. au Congo, au sommet de l'État, déjà l'Éternel Dieu était préparé Jean-Baptiste. Qui est Jean-Baptiste? Pour nous prophétiser arrivée de Jésus-Christ. C'est Donald Trump. C'est la première fois oyo un républicain a supporté un démocrate. Mpe Donald Trump azalaki coach ya Fatshi ya Fatshi. UDPS viva! Viva! Même aujourd'hui, botala eloko ezoleka. Donald Trump est en train de poser les questions: est-ce que c'est lui là O bien tozela mosusu. Me baaméricain bayebisi ye kaka Messi oyo prophétisaki ye wana na République démocratique du Congo. C'est ça. C'est la En tout cas, Félix, c'est un envoi de Dieu. C'est un envoyé de Dieu pour sauver l'humanité africaine. Bien parlé. Comprenez, quand Félix arrive au Vatican, ntango bazokurona mbongo comme cardinal, Mosengo adémissionnaki parce que ayebaki ke nakozala président transitionnaire. Mosengo adémissionnaki te ke mpo na cause ya aza fatigué, non. Mais l'église catholique bayebaki ke bakozwa affaire na maboko na bango. Mais Nzambe oyo akomplikaka akomplika bango. Kabila alobi boye, nakodefa mbongo libanda te, nakoorganize élection na propre frais na biso. Awa Nzambe atravayaka na makambo na ndenge na ntango toorganize élection epa Kabila, moyen communauté internationale eba impose biso eza te, parce que balobaka la main qui donne, c'est la main qui prend. Il epesa viva, parce que soki